Shalom shalom salut famille libota de maman Bellevue Kandi la patrona de le poutine de l'écriture en tout cas shalom na mabota na biso shalom na bandako na biso bisika tozwami vraiment balobi biso bana mama shalom eh. En tout cas shalom vraiment ezwa bino mbote pe na bino nyonso oyo boyebi shalom te. En tout cas mbote na bino nyonso bolingaka biso vraiment na kati ya chaîne na biso ya famille libota news TV. Nzambe alola apambola bino na ndenge bokotaka na bemission oya kotala bemission na biso vraiment na ndenge botiaka ba j'aime na bino na ndenge bokomantaka tuka esala biso plaisir. Nzambe vraiment akanisa bino bandeko na ngai. Alors yo okoti pour la première fois na kati ya chaîne na biso, en tout cas n'hésitez pas de vous abonner, okozala jamais dessus. Ah vraiment balobi ba analyse ya kitoko bongo te eh, ah tosala ba analyse ya kitoko, toza na pona kofinga te, tozalaka wana vraiment pona kosala kaka ba analyse na likambo oyo toyoki pe tomoni bandeko na nga, toyaka kolimbolela yango, tosala yango analyse. Balobi ah mingi mingi nde famille libota eh, ah nde mingi mingi mama Bellevue Kandi la patrona, mais pourquoi pas tolobela pe ba comédien na biso mosusu si ya parler pona ba comédien. En tout cas toyaka vraiment, toyaka eh, toyaka penza bongo te babi toyaka famille libota vraiment. Balobi tout le monde est famille libota, oyo akoboya yango en tout cas amela poison lokola poison so omeli yango okufi eh, nani yango alinga kufa eh, donc fo bondima kaka eh, oboyi mpenza omeli poison. Ok bandeko na nga, babi ya minene ya minene ya minene, makambo oyo tozo koapprendre na réseaux sociaux oyo biso moko bakolo bato toyebi yango te. Oyebi quelquefois ezalaka bovandi vraiment bootala internet yango o bozokamwa na bino moko likambo aolobela yo na yo moko oza surpris, oyebi yango kutu te. Yo, yo moko oyebi makambo te ezolekela yo na nzoto no na vie na yo, mais bato baoloba yango c'est comme si bazalaki na vie na yo. Sikoyo yo moko omoni ezolekela, otalaka boye eh, oyebi internet oyo des fois hein? Des fois mpenza yango ekoma kobangisa, ekoma mpenza kobangisa bandeko na ngai. Boyoka susu makambo ya minene awa tozobeta lisolo ya papa Serge, bakomi suna papa Serge Mwembo. Papa Serge Mwembo amemi ne kaka ngambu mpona nini? Mpo kaka alobaki na émission eh, so otali émission wana boye omoni ke ya rien, mais oka haine moko boye, jalousie. En tout cas c'est, je ne sais pas, je ne sais pas bandeko na nga, je ne sais pas, je ne sais pas haine oyo eza mpa bato oyo nayebi te so tokobenga yango nini, kimotema mabe ya nini. Balingi koyoka comédien aloba te, balingi koyoka moto akumisa Bellevue te, moto aloba bolamu ya Bellevue te. Au juste eza nini ya bango? So bango balobi bolamu ya mama na bango, biso tokipaka te, mais soki kaka motu moko aye koloba bolamu ya Bellevue, il faut afingama, il faut akota miniature, il faut balukele makambo, babangaka ata te, respect mpe eza te. En tout cas ça fait très mal, trop même. En tout cas na kotiela bino na boyoka, boyoka na moke bandeko na nga. Après ça va koyoka, tozonga kaka nde tomisala nga na bino, po des fois yango na oboya ba audio, mais oyo na otya donc bavideo oyo nasali mpena nabaki cette fois-ci nazotya na bolanda, parce que biso totalaki émission ya papa Serge, toyokaki papa Serge ndenge alobaki akozala wana mpona kosoutenir Bellevue. Sikoyo balobi balongoli ye, donc santi ke bato moko bango mo bazocontredire maloba na bango. Kote mosusu balobi papa Serge aloba akosoutenir Bellevue ntina suka, badénigre papa Serge. Après balobi da minute okuta longo epo akende kosala gag na Jérémi. Tala niveau aza so na bango te, tala niveau aussi longtemps ye moko papa Serge ayebi kutu te ke ye alongwe déjà na kati ya Bellevue TV. Bandeko, makambo ezali, bolanda, se retrouve après. Soki Bellevue boyambi Bijou la reine, botuni ye balongoli yo poani, ese apesi no réponse? Oyambaki ete apesaki yo réponse ke elo balongoleli, apesi yo motif na ete bino siko motif oyo balongoli Bijou la reine, motif oyo balongoli Bijou la reine eza mpo na nga. Comment ça? C'est parce que Bijou la reine ajouaki na nga epai ya Jérémi Chabani. Après kaka tableau wana, après kaka bagagi wana nde balongoli Bijou la reine. Boyeba yango na minute oyo ti bomoni vieux Serge passé patron abimi mpo na lobaki oui, ngai nakotikala otrahir Bellevue te, ngai nakotrahir Bellevue te, Bellevue arespecta nga. Vieux Serge aza na menace mpo auto joue na ngai pa Jérémi Chabani, balongoli ye. Eza na mot d'ordre oyo Bellevue apesaki. Oyo nyonso to aza pembeni na Sila, soki okutani na tableau ko tourner na ye te. Marie Jeanne ti azongi mpo na yo tourner epai ya Jérémie Shabani, eza soni. La famille, oyebi ya moko makambo oyo naposa koseka sikoyo. Omoni nde naloba na bino ba se contredisaka bango moko. Bellevue apesi mot d'ordre, moto oyo nyonso akojouer na moto oyo aza pembeni ya Sila, bakolongola ye. Sikoyo Marie Jeanne aye ko jouer epa Jeremie pona soni. Sikoyo kasi fallait Marie Jeanne pe alongwa ti po mot d'ordre epesi yaya tozala batu ya mayele hein naloba na internet il ya des gens qui se reflechit eh oyo pe ba reflechisaka alors biso tango tosalaka ba analyse naloba no tosalaka ba analyse moko ezali professionnel Toyaka te toloba lobaka parce que moto aloba loba mingi ozo loba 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 mais osala resume nango eloko ya malonga eza te. To reflechir mutu na biso faut esala. Asali mutu nionso oyo ako jouer akoke ko jouer na bato ya Sila akolongwa. Babi papa Serge alongwe non? Papa Serge na minute oyo alongwe na kati ya Bellevue TV parce que ajouaki na Zuma. Bawuti ko jouer kuna mais tala lelo awa aye kofinga aye koloba mabe pona papa Serge na age ya papa Serge alobi ebele eh na kati ye na age ya papa Serge pena akoki koya koloba bongo pona Bellevue tala niveau ya motema mabe aoloba oyo azomona eh papa Serge na emission asalaki azalaki ouvert alobi bakoki ko trahir Bellevue te Parce que azomona bolamu ya mwana bato aza na temps wana te. Sikoyo yo esui yo wapi yo Zuma? Esui yo place nini? Bapesi Bellevue apesi bango ba mbongo et bapesa apesa mot d'ordre bakoki ko jouer place mosusu te. Sikoyo bato bapesi na bango mot d'ordre ba jouer na bato ya nini te. Carrément si bazwaka bazwaka mbongo ya Bellevue elekaka ebele. Mais ba jouer na bino te, pourquoi ba se permettre ba jouer na bino? Bato bolandaka biso Bozala bato ya mayele. Bozala bato ya mayele boyeba ko comprendre bato oyo ba ba nani. Bato oyo baza pembeni ya Sila bakoka kosala ba emission baza ba nani. Ok baza ba nani. Soki bobanda olandaka par sentiment ezala pasi. Voir meme ba commentaires bomoni bakomi ba baye bango bakomi obaye bango babi non toboyi ba habacuc bakomi oboya tolingi te na kombo ya mam's parce que bango mo ba sentir nalobaka na bino heure nionso ba habacuc ya vrai bazali ba habacuc ya mayele bazali oyo mitu vraiment esalaka bayebi kosala pe ba analyse bayebi ko comprendre ke likambo eza lokuta likambo eza solo bazali bazali yaya bakosa bino te ya mayele penza bazali alors bakoma obaye yaya omoni film oyo suka nango ezali totala suka film oyo ezali babi eloko nyonso ezalaka na ebandeli mpe na suka nango alors film oyo totala ya makambo ya Bellevue Sila ba ba theatre suka nango ezali bandeko esila kitoko makasi biso nyonso tokosepela nango ndenge esila Mutu tout akosepela na film wana ndenge ekosila. Eh, mutu nyonso akosepela nango. Po esila vraiment kitoko. Hmm. Lelo bokomi soni na papa Serge. Donc ah mutu akoki kokumisa Bellevue. Donc sila bakumisa na bango ye bayembela ye basala nyonso. Boyoka te. Boyoka te. Biso toya po toloba. Mais bino kaso mutu mwa alobi na Bellevue problème. Eh boaka somo eh boa motema eh boa motema botala place zuma azoloba ondire mutu moko boye ko aza na aza ka posa kaka mona bellevue yango alia aboma ye bokoka bela te sans effet na bino mais ntango ozoloba ke bato nyonso bazosala nini bijou la reine parce que bijou la reine ajouaki yango balongolaki asignaka contrat na nana bijou la reine asignaka contrat na bellevue Bijou la reine atika ko signer contrat na Bellevue te, contrat nini a signer na Bellevue? Po ba longola ye. Bomoni nde bo mi se tromper bino moko eh. Boyo loba maloba oyo bino moko bomi yebi na bino te. Bijou la reine a signer contrat nini na Bellevue? A signer contrat te. Et puis Bellevue mutu tout akoki jouer bisika nso a jouer. Contrat Bellevue ezalaka juste que soki bopesanaki rendez-vous oza na deux jours no deux jours no wana o respecter nini na ye c'est tout. Le reste ya ba jours oke ko jouer bisika olingi ezo dépendre kaka na yo. Bellevue nde bongo azala na batu na ye. Et puis eza na bato baza bazalaka permanent ke soki film ezali, en tout cas il faut na omeka kochecker na soki place no ezali ou pas, nde oke kojouer place mosusu. C'est bien établi. Biso tokosala te, toyaka koloba vérité. Mais oyo ya kotelemelaki kojouer boye te mpo moto asila te, toya na temps wana te. Na ndeni lokuta na bino eyebimaka na poisa. Tomona papa Serge na kati ya Bellevue TV, tomona mpe papa Serge ake kojouer kapa ye moto yango soki oyo baobenga Jérémie. Tokomona papa Serge ake kojouer partout. Siko place bato siko faut bocomprendre lokuta na bango ke bato oyo bayaka kosala bakabala lokuta, bato oyo bayaka kokosa sur internet mpo bazwa bavie. Bolanda makambo oyo naoloba. En tout cas bolandela yango très bien, bolandela yango mpa très bien. Bino mo bomona makambo naoloba. Tokotala bango bisika nini baokende. Toza kaka ah, moto akokima te. Omoni réseaux sociaux, moto akokima te. Makambo oyo ndenge ebandi, moto akokima na aza te. Biso tokende bino kaka malembe, tokende bino likolo te, tokende bino kaka na se, malembe malembe malembe, avec étape par étape. Tokende na bino, tokende na bino, totaka nde makambo yango esukela. Nde kaka nayesi bino, film oyo eyeke kitoko makasi. Alors suka nango, basupporter baoganga o oh. Basupporter faut baganga na film oyo tokende yango ya bacomédien. Eke kitoko makasi. Oyo bato nyonso bazolongwa mpoka baolongwa parce que bino nde motu boza wana, bopesa bango mbongo na ayebi te. Donc makambo bino bosalaka, boza sikoyo bolesa. Bellevue aza na ta te. Oui, Bellevue aza na bato oyo aza baza engagé, oyo apesaka bango mbongo, c'est normal. Bino temo bafutaka bino te, ce n'est que normal. Bosala bosala motu mpo arespecte mosala, faut azala paye, faut azala paye, parce que mosala oyo oza paye, oza na banorme eza na kati, orespecte banorme wana. Mais motu aza ne paye te, aosala di n'importe quoi, parce que aza ne paye te, aosala oyo ezali volonté na ye. Donc c'est ça. Alors baoyo ya Bellevue, Bellevue alongolisaka bango bavideo, alongolisa bango babiloko mpo ani asala bongo. Oui, parce que baolanda baordre oyo eza ya Bellevue. Soki alingi eloko alati, alingi te, moya basala yango eza te. Bino siko tema boza paye te, mpo Bellevue eya mosala. Bino siko tema boya paye te, ce n'est que normal, ce n'est que normal. Biso toza bato ya vérité, vérité pene ya solo eza na kati ya famille libota. Omoni bino nyonso nde boza na batalokuta. Biso toloba na biso vérité, toloba na biso vérité. Biso baoyo nde tosalaka banini na biso libanda, Bellevue afutaka biso te. Mais bato baza pembe na Bellevue, oyo mpenza bazala pembe na Bellevue wana, baza wana, bango bafutaka bango. Oui, bafuta bango mpo bakosala mosala na bango, bakosala mosala na bango. Tondima to wana temps wana te. Mais kofuta, baofuta bango mpo na mosala oyo bazosala, mosala oyo baosala na kati ya Bela Production, et non mosala oyo ya kofinga bato, mosala ya kocréer bato ba non, wana te, wana te. Wana Bellevue acalculer yango, taa mpe na temps nango te. Nayebisi bino, film oyo ekosila. Botika papa Serge, aza vraiment na kati ya Bela Production. Alobaki yango mpe bien. Motu nyonso akobenga, akende partout oyo bakobenga ye, akende kojouer. Mais aza na kati ya Bela Production, aza na kati ya Bela Production. Esui eswaka bino nde mabe na kamwa bino ndenge eswaka bino. So moto asali émission, asali bongo wana, eswi bino bisika ozali, motema evimbi, motema esuki, esuki te ya bokodoka. Bino bokodoka. Omoyeka nde bosalaka baémission ya mbongo na batension ekozwa bino mosuka na émission pour tension, mpo ozosentir moto aza na rage moko be na kati ya émission. Moto azoloba olinga alinga aboma motu, moto azoloba on dirait batieli nini moko be ya course. Ya bosala yango nde nini o ya komela pema bongo na émission wana. Soki ntongo oloba bongo nyonso mpo bakanisaki te, ye mpenza oloba pa vérité. Ok, lokuta na lokuta nde evandi wana. Papa Serge wapa akolongwa, papa Serge nini bakolongola mpo ajoue na zuwa yo. Yaya, tika noka, pardon. Maloba ya moko ezangaka biso, maloba pene ya moko ezanga biso. Mais so toya korépondre bino, ezalaka juste toyaka kaka kotya bapoint sur les i. Bato mosusu oyo bayebi baza vraiment makasi te na kati ya monde yango ya théâtre, bameka kocomprendre, bameka kocomprendre. To bino bolobi boye, biso mpe toye tolobi boye. Baota siko façon na biso tozosala baanalyse, façon tozoloba na bino nde bato mayele bacompara toujours yango. Omoni biso toyaka. Toyaka mpo na bongo. Mpo bato baza bato mayele, totikeli bango sikoyo mosala bacompare, bacompare, bacompare. Eh, mais soki kaka bino kaka bolobaka bolobaka, biso koto tolobaka te, eyebima lokola neti makambo boloba eza vrai. Yango faut toya kosala, mais sans quoi toya na temps wana te. Sans quoi toya na temps ya bafilme na biso. Tozalaka na bareserve ya bafilme, bastock ya bafilme oyo bino ti lelo no bokoka te. Bino boabuka lelo lamba lelo, biso toya bongo te. Toya na bastock, toponaka lokola nde bapona bilamba. Oke na garde robe te, ele topublie oyo toponaka. Eh, donc c'est nulle part ailleurs. Bomona bachaîne ebele, film eleki, bakozela po 2 semaines, film mosusu ekoti. Mais chez Bellevue aza unique. Yango ce n'est que normal, faut bocombattre ye. Ce n'est que normal sikoyo mpo bocombattre ye na bafilme. Eh, eh, bomema ngo na bomosuni boye na vie privée na ye. E yaya, bokoka, bokoka na bino te, mpo biso nde toyebi tolela ya trop. Famille libota oyo, tolela bela ya trop na makolo poussière na o lesbienne o deux fois deux fois o soki nyonso wana bopesaki na biso, tolingaki kaka bongo. Tolela ye makasi. Nayebisi bino, bokoka de dog nde makambo towana de dog nde totala. Eh, babi opération de dog, toke kotala de dog. Eyaya eh, zuma vanda kimia. Eyaya pema mpenza, vanda na kimia, aza no pose. Eloko oluka, ozwa yango. Eloko oluka na kati ya monde ya théâtre, ozwa yango. Papa, kobanga na yo te, ozwaka yango na kimia. Film oyo esila kitoko nde na oloba na ntango film esila, ozwa mpe part na moto ya moto akobendaka part na ye, moto ya moto akokataka gâteau nde tokataka gâteau ya anniversaire. Oza eloko te banda lelo ti lobi. Toya mpe na to mpe na ntango calcule bino te. Biso kaka toza wana sur Bellevue TV. Nyonso bokoki koya nango, biso kaka Bellevue TV. Oh Bellevue TV, oh Bellevue TV. Donc toza kutu kuna, tomona bino te. Kaka nde nalobi so toyaka, eza kaka juste mpona kolongola babiloko mosusu mpa bato mosusu oyo baza na bango bami ya bakuku ni famille libota batalaka kaka mpona kolongola bomwa image moko boye baosali Bellevue na sens wana. Mais sans quoi toyonga toya te, sans quoi pa toyonga toya te, mpo toya na posa kopesa bino gaz te. E yaya, silama ko silama mpenza, boyoka gu na boyoki to eza ebandeli. Voilà la famille. En tout cas, nalela bino ya trop. Famille libota, toconsommer, tolike, tolike video na biso vraiment, totia bacommentaire, esalanga plaisir ntango botiaka bacommentaire, ntango bokommentaka, ntango bolikaka nde plaisir na ngai ezalaka makasi vraiment. Elakisaka ke on est ensemble, tozopartage nyonso ensemble, toza vraiment famille libota. Et vraiment, natiki bino, toconsommer film na biso. On se retrouve à la prochaine vidéo.